Botena balandion sur Tokomi wapi ezalaka isengo ko ya faire bino po bino nde boza ba chef, bino nde boza ba autorité. Bino bato bo partageaka lien, bino bato bo panzaka aussi sango ke fofane penga bandi. O asala ki lobby, bosela ngo ba débat. Yango ya ko ya faire bino esengeli ko pesa bino mbote pe koyeba ke non. Tozaka même na pays laïque RDC, République démocratique du Congo, mboka ya munene, mboko eza na 145 territoires 26 provinces. Malgré tout, ndambo na biso ya este kokoso ezali. Est-ce que ya solo ba congolais balingi dialogue? Kosala dialogue et comme ma biso na nini? À quoi ko boma batu poto solola? Pourquoi ko kende ko banda ko solola te mais sengeli ko mema manduki poto ya ko solola? Depuis babandi ko mema manduki RCD to sololi, to sangisi, lobby, to bundi ememi biso wapi. Pe esengeli ko saba discours ya sika. Pourquoi pas koyoka même kaka Savubu? Koyoka ta Patrice Emery Lumumba? Ko sale la maloba na bango te. Depuis biso toye, to memi nini, ko critiquer, ko loba, eza bien. Mais depuis toye, to sali nini. Entrée parlementaire ezalaki lelo. Dès que vous avez en assemblée, les députés balati ba cravate, balati ba chemise, balati ba veste. Mais quand il y a en assemblée, quand il y a des vacances, combien de députés ont basé na base? Combien de députés ont mon équipe base? Ont qui base na bango? Entrée parlementaire, lelo. Mais Kapenga Kabundi Van, Abanaki d'abord na Jérusalem. Et ça bien que moi critiquer à le belo côté, est-ce que Oyebo est na Katsinaï? Binomoko Bolanda, moto abatami alikio na maeli. Abandi place à outil, place à koleli. N'est-ce que ba pesi moko kwa so? Ba pesi loyal. Bakei babi ndengo keboy okozonga suti le ba docteur Kabe soki ndeko na akei liboso ko benda ye na simate yo bakisa botia mobondo bayi politique ya basala politique balanga nzembo bayemba nzembo pe bazembo ya koteya jeunesse pe bateya sango malamu bapanzi sango baloba na bosolo. Yango ngai na lobaka sima ya mutute na luki docteur Kabe. Docteur Kabe yo moto salama pona ko traiter bato ya kaw. Ngai na chema lobananga. Ko benga ngai te benga docteur Kabe. Potango kendaka na centre na ye omona ka ngai te. Soki me erreur salami zonga nde pa na ye. Tomona ka tambeliti. Olingo kata musunya munene me kati muki. Après deuxième fois o corriger musunya bi munene. Na bengi docteur Kabe aloba o ya yebi o azana connaissance nango. Mais yo motozo landa soko lingo yekola pousse na pembeni na ye. Pa soko ke pa na ye koyoka ye sonité expliquer ye o yo koloba nde ya ko traiter yo. Yo koti na douche koyoka douche sonité. Soko lingizo to etela nika penda savo zoma isopela nzoto mona pe posweteli. Le lenge moko ne lamba. Bilamba tu ba tiaka javel te. Est-ce que docteur Kabe a na kati na biso toté? Mais na touni ba yi congolais. Bosa elanga ba voice. Dialogue et comme la biso nini. Pourquoi roboma bato poto ya ko solola? Nombre ba blessé to yebité. Nombre ba handicapé ba bakisami to yebité. Nombre ya ba mort to yebité. Po moto azu courage ya kotanga bibembe nyonso azate. Mais mouta okota na lola, na chaînette, na montre, azate. Okoto nga 1000 ndako mokola na kati ya bandako wana te. Naza motei te. Na lobi kaka. Docteur Kabe, mbote. Mbote Epenge Fofana, mbote chaîne Tokomi wapi. Mbote Manex Kembolo. Mbote ceinture Tokomi wapi. Vous allez bien? Kitoko Naïbi Sakayo en tant qu'œuvre en esprit, en tant que journaliste professionnel en médecine naturelle.
Grand maître Azaki Toko sans problème, Naïbi Sakayo Boye. Maladie incurable en général, sauf la mort. Parce que mon toko, faut parce que mon grésin ensemble. Ce qui est commis, il y a que ce qui sabi bembe, et un message à l'okota. Docteur Kabe, alobi boye. Ozanan de Konayo, Azana premier hépatite. Hépatite B, hépatite C, mon frère. Ce qui sangat. Makambo, bozo kate, Ozanan de Konayo, Azana hépatite B. T'as li boumé vivi bo cirrhose de foie, mon frère. Bo benda mai mabe, bo sala boy. Na lobi ba tu wana baza wapi nde konanga mobali. Ça benanga ye. Hépatite B, hépatite C. Beaucoup de sangate, vraiment ils ont zéro. Ozanan de Konayo, Azana problème de drépanocytose ou bien anémie SS. Faut mettre les groupe sanguin. Groupe ya maman na ya tata zandengo moko. Boza biseka nini nzambe na ngai. Temple côté ka lokola noé insular. Sarcoïdose. Boza biseka nini nzambe na ngai. Ozanan de Konayo, prostate vraiment même cancer de la prostate les amai na zomela. Akambo na yebisa ko ti sur mpembe. Diabète ne parlons pas. Wanande na komi e komi lokona potopoto na ngai. En tant que généraliste professionnel médecin. Est-ce que tu vas bikaka? Papa na ngai. Kolonda eza die. Est-ce que obikisa bato? Kwa teka olati bazen na yo awa ozo ganga ozo sa ba geste non. Est-ce que bato ba bikaka? Il y a des témoignages vrais. Oyambaka pe bato na centre na yo. Ko deva telo ko ba bilobela na yo okumisa ndengo ozo kumisa. Mais est-ce que bato ba bikaka? Soki bato ba bikaka. Est-ce que ba témoignage ezali? Oyambaka pe bato na centre na yo penda. Ochanjaka ba adresse te. Balobese pa na. Adresse na ebisio bureau ya moto. Il faudrait bato bayeba yango ezalaka sekatel et sekatel. Yangai na ebisa kabino ke seka wana bateka lupango ezalaka bisote. Auto yoko zo. Ba tongi pétage. C'est ça. Que ba boutique ya ba meche ba nini. Tarakaka. Toi le baté kozo kosi. C'est ça. Tango na minute oyo. Nouvelle adresse. Tozana Kabinda Galaxy Damo. Soko komina so reki kasai. Presque deuxième avenue. Eza entrée référence na biso eza na entrée à école Gamma. Entrée de l'école Gamma au commis ici kawan au télémi la Prince. Au télémi à gauche d'ailleurs. Première parcelle. Deuxième, troisième au commun étage mokoza 3 niveaux. Grand maître Azanase au commun la photo grand maison en tant que maison internationale. Les kawan. Vraiment, et là qu'on a quoi répondre, moi, na mobalo yo Fofana. Fofana, na yebisa kayo. Liwa, et ça les kambo ya zambende konanga mobile. Moutou soka kofi papa na jebiso vérité. Kana zo na yebi ke zamba zane. Il faut na croire que zamba zane. Naza sûr na onga moko. Na sana sika 10 ans. Na location de son azwa katembe pas docteur Kabe pesa ka confiance no moko ko ko sepela. A fait ça, c'est ce que c'est 3 mois. L'année dans ces 3 mois, on a fait 3 mois, Biki. Tout bas, il y a Biki, on a beaucoup de gens, on a fait la cirque 10 ans, on a solution dans le quartier. Mais il n'y a pas d'autre cabine à Syrie, à Syrie. Il y a qui coloca le Biko pour la maladie asthme. Maladie asthme, on est mingi to bandika mikolo. Et tout ça mingi, donc tout ça depuis qu'elle avait l'âge à 10 ans, donc ça lui 13 ans qu'elle avait la asthme. Ya solo. Mais est-ce qu'on met une solution te omela bakis depo bakis ya basmatique ça va? Na mela kabakisi, mais cette fois-ci bakisi ni simba kite na meka kipena bokoko 9 bakati na kutina bantolo komekenda te. Nza isimba isuna ndoto na ngate boya kikarumo. Ya solo. Ouais. Depuis samedi na bande pour ça la crise, ti lundi na tongo na meki bakisi ona batonga nyonso na to kameli boya ki. Tina yaki na centre médical à docteur Kabe. Après le même jour après na la liponia ba bébé na la penza vraiment bien na uti na ngalema na boadi alanda kabino mingi na télé même bana tulana même moi si tulanda kabino pena mingi
mwana jeune garçon déjà 12 ans koyaka déjà 2 ans et demi tokenda l'hôpital l'église babisika ndenge na ndenge solution ezalaka te tina monanga bite tellement nalanda docteur Kabe mingi na TV na bango balanda sakaso mingi nakoma pa docteur Kabe mpona yeba nazwa solution ya mwana en tout cas nayaki mpe awa nazwi première séance kisa liboso nazwaki toke mpe asali ndenge baexpliquaki biso en tout cas ça va penza mutu to ayebiki aza na mwana aza na koyaka malade wana ya ndeke bamalade wa mabe wana en tout cas akena ba église te akena bato moko te tanto ke bata bokoko moko boyende tolanda mingi na ba TV mais ayande awa akozwa lobiko ya solo na ndenge ya bien akosepela makasi azali kotungisa mana ya hépatite ya solo hépatite ya munoko ou bien ya bayebiso to eza penda maladi okendaki otalisi bayebiso za non ça donc nakendaki natali mpe azalaki réellement kosofrir yango nakomi awa mpe apesinga bakisi donc nazaki baefe nango ezalaki ndenge bando oyoka ndenge nini eyokisaki koza na maladi nini nazalaki kosofrir na libumu kosuwa makasi ezosuwa makasi libumu kosala moto apeti mpe ezalaki te mais lelo oyo nazongi nazolia bien sante ezongi bien mais est-ce que omeka ja kozwa bakisi kote mosusu toyeka mbamo pa docteur namela bakisi ebele partout donc ezo ezalaki te mais awa quand même namoni nzambe ebikisinga à travers docteur Kabe elo memenga nazalaki na cirrhose des foies navimbaki nzoto mobimba elungi yango memenga alpa docteur Kabe nayokaka kaka docteur Kabe na sango na TV menga mo na ye namoni na vivre nayaki ade nazalaki penza ya ebembi mais à travers ya grâce ya docteur Kabe nabiki nazalaki amakola kovimba yango oyo eza natamboli nazalaki mpe nzoto ya kovimba natamboli bao balobaka kiakosaka eza lokuta nga moko ye naye komona naza bino mo bozomona nga nazalaki yakutuba naotambola d'un mois te mais à travers ya tata oyo botika bilobaloba boya kovivre la vérité oyo aza na maladi mpe lokola ngai ya obika aza tata moko ya boboto boyokaki kaka na mosika te bopusana boya kozwa lobiko na bino ninga nazwi bepreuve na ngango te nakanga foto oyo docteur Kabe azalaki te oyo ezali premier jour na yaka ye kutuna na ya te na kutu tokutani te yango foto yango nakangaka preuve na ngango bino bolobaki ya lokuta eza lokuta te ngai nayebaka docteur Kabe na kabambala nazomona kaka bato bazoya azosalisa bato bazobika bazosalisa bango na TV bazotémoigne sikoyo nga mpe naye kobela nameli bakisi makolo kovimba motema eza kovimba ezobeta mbangu lokola nakufa na nzela nazokoka kotambola te mokongo pasi nzoto pasi kale naye na mwana nga mobali pa docteur Kabe apesi nga bakisi ya bokoko eza kisi ya mabe te eza bakisi ya bokoko kaka nde bakoko bazolakisa nake komelaka tour moko abisala nango kaka 7 jours tala ndenge nazongi nakomi kotelema bien makolo oyo ezalaki kota kotomboma te ezoswa mokongo tension lere nyonso ezalaki na hôpital kuna ezomakaka nzoto kilo maboko kuta eza kolinga te kosona mingai apesi nga komela nazomela nakasaki ezolakisa libumu te ezolakisa eloko moko te kaka kosuba esili mamaladi ezobima naoki motema ye pepele mama liloba soki eza nini mpona balandela biso bazotya tembe na docteur Kabe batya tembe te baya nga mpe na mutu atembe naye komona nga mona vivre ya solo ya naye nayesenga bio nakanisa kuta oza mokolo nzo oza no jeune boye baya batya tembe te baomona na baya sante eza na prix te baya nayaki na batremblement na nzoto epuis ntango na ye awa namoni évolution ezali donc tremblement nyonso ebani kodiminue ntango okomaki awa epai docteur Kabe ayebisaki yoki eza maladi nini ezalaki Parkinson ezalaki Parkinson ewumelaki deja to ebandaki ka sika nde oyimbamo awa te na ewumeli nalandaki basoin na nani nayaki kotremble
Mais siko na minute yo ndengo yelaki na ndengo za siko parce que tozo tala yo tozo mona vraiment ezali komona na penza te que ozo trembler na ebité ezande ni sala ko par moment to ebando za la ka bongo souvent ce qu'on a par exemple l'église il faut ôter les mains tout ça na oyo ka tremblement bandi non changement ezali mais est-ce que makambo zolo ba eza solo to eza makambo lokuta papa pourquoi le makambo parce que batebele banimate que maladie wana ezaka na solution eza maladie makasi oyo batebele baza nango bakanisa ke suka yango wana donc solution ezalaka te na dani traitement na mo changement namona pasi makasi bala 2017 mais nataki mpe na tv nayaki mpe naye kaka mardi mais pakisi apesaki nga na meli mpe nayoki malala na cancer estomac. Maladie ozotanga maladie munene bongo yo yeba ndeni koza maladie ya cancer d'estomac na umei na ngo koza ko liaki loko mabe sali o mapasi na libumo yeba ndeni papa na umei na ngo bana 2017 na umei aka na pasi ngambu oyo pasi ya makasi umeli ngai na memba kisi ndenge nyonso na kimia te melo na yaki mardi awa pesinga kisi na meli ba kisi ndenge nyonso na ndenge yo tambona ba hôpital toza ba hôpital minene c'est ça wa kendaki papa na nga na umei na pasu na sila aka na konda aka mais na yeka mardi kisi na meli pe na oki bien sandi ke malo santé na ba ndiko zonga oyo ki bien ya solo no ki malo pasi o dinemba mon pas une semaine na yeka mardi le vendredi mais oki pena kimia isika ka ka pasi wana nazalaki na miongo mama na nzemi bapesanga kongo mama pasi o mama na nzemi me nzemi yango ezobota te nakendaki l'hôpital nasali pese nasombi beye nzemi ezopima te natali na tele namoni docteur kabe na bato bazopesa témoignage ona boyeboye fo lobi na kokende kuna lobi na yawa quand même docteur Kabé vraiment qui sont nani nyona ngo ebimaki nazalaki na trois pots ebimi donc na telemi qui c'est ebimi na telemi qui nani nyona ngo ebimi na telemi nyona ebimi na telemi nyona ebimi donc vraiment wa vraiment la petite docteur Kabé merci. Et donc, Nani Brazzaville, Pointe-Noire, Gabon, comment il s'est énorme, docteur Kabé, mourir sur concert, côté à poto. Donc, comment il s'est énorme, à la postale, qui est mieux en fibre, il s'est énorme, à Bing, vraiment solution pour y en a. Bon, mais déjà pour vous là. Quand tu rentres dans la Chine, tu là pour vous dire. Vraiment, bien, tu là, mourir. Ba témoignage bozo mona wana eza ba témoignage ya ba responsable bato wana bayebani na ba adresse na banko eza maki ona te donc nanga mo bana oyo toche mosaïque eza bato ya VIH sida bato ya sida toche bongo poke sida pesa na mboko mais na baza ba sida baza ebele papa na mboko na lobi sida ezali pe ba ripana o moto abia na sida ke sida eza ba vantite ndeko na ngai ngade moto na yamba kati na biso ke wala kondibina nga otuna ba question qui prouve que mpena moto sida netinga na yependa bo na sida zwa oyo oyebi yakana yo omona kimona ba mi bomba ka ba mi la sakata mais ngande moto nazana bango témoignage yango wan to bomi bilongi na bango pour que réputation za na mabete ndeko na nga mobali papa et puis eloko na koyebisa yo Fofana nazana posa ya bandeko ya cancer nyonso cancer du col utérin ou ya matrice cancer d'intestin tumeur cérébrale cancer ya mutu cancer du col utérin cancer du gorge cancer de l'anis de pénis cancer du genou cancer lolenge na lolenge ozana de kwazana cancer cellule cancéreuse na zoto na ye benga biso ndeko na ngai. En tant que professionnels, les professeurs en médecine naturelle, les doyens, na kobeta cette boîte sur mpembe. Yabi bale ezawoy. Kobota moko abenga temple makambo ya kobota est-ce que makambo ya kobota pas na existe? Kobota
Ce qui m'a école d'ailleurs qui est mon panzi ou bien moto examen ou bien nani gonzamina on est loko. Oui, tu es net le spermatozoïde. Dès qu'on a eu au moins pensé que non, à ça est-ce qu'il y a un témoignage ezali Moussala na Suisse, na Hollande, na France, monde entier. Na ibisio batu insuffisance rénale, barré baby. Au comme le niveau dialyse benga biso. Alors kaka bongo mais benga ye. Est-ce que bosu bokutana? Ko juger mutu musika te mon frère. Bano ya ba autiste, bano baza ba autisme. Ba autiste bano baza ko bizengi. Mwana vanda kate kingweza makasi te mwana ya 15 ans azo raisonner lokola mwana ya 2 ans 3 ans. Boza bisikani nizambe na ngai. Makambo yo vraiment. Boko le beske au temple ko na koki ko démissionner te. Eza sa bo pesa ngata. Charge wana na kosana ngweneni. Na lobi boye. Ozana ndeko azana problème. Aza hémophilie. Ba je na lobi hein. Ba articulation tout ba douleur. Ce cas où qui mouke. Tellement kelendenge zo sopan. Mon frère, na lobi boye. Makambu ya santé bobenga biso. En tant que journaliste professionnel en médecine naturelle. Les doyens, Parkinson, talenzot. Kolenga lenga. Posa kwa ile grand maison, akwa ile mwana oyo fofana. Akwa ile nani manix kimbolo. Binarobi Parkinson, binarobi bilenga lenga. Mon frère, benga biso. Soukisa docteur Kabé. Les doyens. Tokolo bote souki mpembe. Téléphone sonné be docteur Kabé na lobi aonde obino be suko kaka bato mingi. Oh. Na ebite moto akoza téléphone pe na benga moto abukoko. Bato balimi mundele po mundele atie ba emballage d'origine, atie ba papier a bien bani. Docteur Kabé pe na téléphone pe sonné. Moto na Australie a bengi yo. Sentiment TV to ba bayo kayo zolo bato ndingi. Nani Epenge Fofana. Docteur Kabé. Médecine naturelle, les télévision, les radio té. Tout ça na se limité et sikawan. Ba benga kayo. Yeba komoni pratique na théorie c'est téléphone sona kapenda bo. Na Australie. Na lobi boye. Tala mboko poni musika. Na lobi bane ya Australie. Australie za France té. Bande ko ya Australie. Et puis na bande ko na bino. Pe kisi na ekota ka avion et comme Australie. Bande ko na bino ya Philippines. Ah, na Corée du Nord. Ba pays otanga ngona classe to ndingi. Oh, na lobi. Na nega musande ba pays boye, na ebiso boye. Eza temple international. Bande ko ya Genève. Na ebiso ke maison eza maison internationale. Docteur Kabé aza docteur ozo ba kisaka ba pays. Na ebiso ke kaka ndengo mona kabana wan te. Na lobi doyen bien formé en tant qu'un vrai phytothérapeute. Bien formé. Na bisaka yo biso eloko ezo exister te. Et pas na biso ongana lo bakango mais de fois ezaliwa. So ki moto kufi parce que ezali kambo ya Nzambe. Mais so que ezan santé bo so ki sangai. So ki sangai ngapere so ki sayo. Kobota ezamai ngana lo belaka maladie incurable lokola barré baby. Le code d'hépatite, psoriasis, l'esclérose en plaques, problème neurologique, banner et poli et baby. Voyez moutou azonga normal les athées. Yo zongi. Ma casse les athées, l'esclérose en plaques, problème neurologique. Cardiovasculaire, cardiaque. Mon frère, n'a le bien. Ngai na zo dénoncer message fort pour la mobilisation. Na bo sanité bande ko na biso ya Alzheimer ibosana bosana Alzheimer na lobi hein maladie zoya
Yoba que docteur Kabé, c'était un grand praticien. Un grand praticien. Yoko le un grand. Ezanga imoko papa. Okoye bangande ni ta onala la kadala la kana yote ndeko nanga fofana. Na yebi ndenga na zalaka. Eza sentir ya suka. Sokili wayeye likabuyanza. Mais na monde ya pratique eza fin. Yasika nini yo otie Yasika pratique na théorie na lobibo yasika apaka oyo yako ya maladi kirablement Yasika nini o docteur Kabé a tie Yasika za boye to sali ba ko technologie zo évolue zo varier ya mona ebiso boye nouvelle vague ezoya ba maladi mususu ezoya Nalobi boye papa. Yo bongami. On a bien préparé mon frère. La recherche. Nalobi n'a bien préparé. Maladie de konanga et ya kandeni neza bien spirituel. Mon frère. Et ça maladie normale té. Nalobi boye chaque jour naza bien préparé. Oye ko ya butu et ya moye ko zwanga. Lo amala me wumi la terre. Et là qu'on appelle ce mbote mingi na ba oyangai oyayike. Obalondaka temple du roi Salomon. Et c'est comme makanisi ya bato esuki ya nzambe bandi. Nalobi maladie incurable en général, sauf la mort. Tant que haute tension. Ma petite no pipi baza bien. Mais ma petite pipi na bisaki OK. Haute tension ndenge zawana soki chimwana na nzoto. Même atayi. Soko simbi na haute tension faut kagama. Et ba petit wana na bisoki moto moko ya kosaka na tête. Merci mingi Fofana. Et penge soki ozate ndeko na ngai nana koyamba biso. Eza droit na message tokopesa ngo ndenge. On aura bien assemblé là ko to ça la relève. Merci. Merci mingi na ndeko Elezer député national. Ndeko na ngai kende liboso ndeko Elezer kozonga simate parce que les bâtonniers en tant que bateau magique. Tant qu'esprit. Maison. Ndeko na ngai mobali kende liboso ndeko Elezer. Tango na yaka na kutaka yote pona ngai Kabé na moni pensa ke ndeko na ngai yake. C'est ça. C'est ça que ndeko na zo kende liboso. Yo kaka sima wana pona ko bende mukile te tika ye. Akende na mikile na ye. Ndeko na ngai mobali. Ndeko na yo azo kende liboso souhaiter ye que zamba pambula. C'est ça. Et ça notre grand maître. Et si quelqu'un a ça, on a eu ça, on a ça en zété. Ok, de wap, on a beaucoup de ça en zété. C'est ça. Et si que boutique ngande beaucoup tanga. Et ça, ma kambuya santé. To beta kango recette parce que maladie de konanga ezo boma. No korelelo na kutinde konanga moko bayeli ngane ye. No kolo tu ya kopola. Ah Nzambe. Nini? Oh, docteur Kabé, aza diabétique, azokaki, utanaboy. Nebis mon frère. Bon, pèse une chance. Il faut que bakate lokolo. Ya yo ou bien ya ye. Il faut yé moko mokolo zoto a déclarer. Yo comme Nzambe. Oko déclarer na zoto matopona. Ndeko na yo. Maison. Papa Sambela. Zambazade. Na pesi bato nyonso tu mbote Manix Kimbole Epenge Fofana Didier Kiku Amarula Masanga Kitoko moi Sinzambi il faut ko yebe longi là c'est le Kabé mo yebi yango ezandenge nini azobenga nyama na kombo na c'est ça lokola mwana ya malamu umela kate ekenda toujours kana suka mafuta si c'est vrai docteur Kabé ayambaka bato atlaka bato. Ça, moi, je peux demander seulement, ils ont un témoignage. Merci. Moto ba kangoli, moto a biki, ndalo ba keno, oya kusali za kusanjola, kolobela yo. Est-ce qu'il y a aussi? Là, je dis à mon sponsor Andy Mart, mon habilleur, là, maman Bichilik, c'est à eux qui jouent. Maman a laté ça de génération à génération, de Kassavou jusqu'à aujourd'hui. Est-ce qu'il y a aussi? Et ça qui docteur Kabé, mais la Monique quand même. Bakulutu balobi trop babeninga na litoi trop malgré tout qui concerne le domaine militaire c'est interdit de parler mais quand un pays a guerre moto tout a comme à Saturniel et mboka na ye c'est là tant le vumba zonga ki na mboko
boyoka makambo Lovumbu aloba comme joueur congolais azobeta na Rwanda star na bango mais Lovumbu alobi que même moto amemi na moto aza satinel ya mboka na bango soka yoki ozosola makambo moko boye suspect na ndenga akobenga bato na ndenga akopesa information okoyeba te. Mais désormais baka eza ebeli mais nazobwaka caméra parce que na lali na loti papa Etienne ayebisi nga lobe anu ka kokolo eza ka to ekomi lupango ya bato nyonso na lobi tango mboka na biso eza agressé nde tokomi kosentir valeur ya bamilitaire mais au moins dans 207 bayebi valeur ya FARDC te mais tango ekomi moment ya kobundela mboka nde tokopane ke politicien akotaka zamba te politicien aluaka intérêt na ye tokomi na besoin ya jeunesse tokomi na besoin ya société civile tokomi na besoin ya bilenge mais rôle aussi ya camp esengai tozongisa camp kombo camp ezonga camp eza cité te camp eza lupango ya moto to akotaka te camp eza lupango oyo moto to azosala balwa te camp efezonga camp mais nalobi na baservice ya renseignement baservice oyo esengeli esécurize biso camp kokolo eza camp toyebaka na Kasavu camp toyebaka na ntango ya Lumumba camp toyebaka na ntango ya Muze bino moko boloba place ya camp kokolo est-ce que baofficier militaire oyo toyebaka oyo eza camp ya baofficier Kabumba eza penga camp toyebaka Kabumba ya kala oyo bato bazolongwa cité bazokende kovisite Kabumba na solina papa Etienne pourquoi Patrice Emery Lumumba mais qui ça 50 donné moto ayi ko solana moto asuka si tout yé mo moto domaine militaire qui ça songanda ebisinga Fofana epengi tuna nanu bakolo Kinshasa tuna association bana Kinshasa baoyi ko expliquer biso valeur ya camp kokolo eza toujours camp kokolo to ekomi na kombo mususu Kabumba eza penaka Kabumba to ekomi muto ndakomi kotonga ndaku na ye tozongisa ba valeur na bisika nango nalobi bokanga demo oyo camp kokolo ezo mérité camp penda camp militaire banani babomi camp kokolo to banani esengeli bazongisa baofficier na biso na ora oyo bazalaki nango vérité eza tetu na fona mona mboka tusa alonga aloba aza étudiant mazomona ke bazokanga baétudiant na inikini bazokobwaka bango kwa bakomando na fikini bahélicoptère oyo bazomona baparachuteur bazosala baentraînement ekenda wapi mais tu comprends que politicien alandaka intérêt na ye politicien aza kokola likaku asote nzete oyo soki bambuma esili abosani yango alandi nzete eza na bambuma mais bato bakengelaka ekolo eza bamilitaire yango natali batuni Jean-Pierre Bemba que est-ce que oki koexplike biso bana na bino bapoliticien combien baza na armée réponse eyete réponse eyete ekomi moment peuple akomi kotuna mituna bato bazokamba ba répondre tout ça alonga alongwe na silence peut tout ça alonga après 6 ans après si position na ye ngai na ko juger ta bino nde boko juger alonga aza na raison na éviter alobi mabe na éviter
mais bato balobi ki alobi mabe bango bazosala nini oyo bango basali moto ayebaka libulu nda ataisaka moto libulu mais motimoli libulu akangi miso mpo bato badinda et tout ça longa alobi nazosela bacommentaire